Ngefa akufi. Comment un pasteur, il est à la chair? Son ami, il est dans la convalescence. Hein? Est-ce que Ngefa na kondima yango? Ngefa bima na kati oyo. Nga samba epa possible? Hein? Tango pasteur asaso soyi kotia sai na bafumangani. Twe twe twe. Alors ngai Ngefa na kondima natia soyi et na défendre soyi ezali ko malamu. Soyi ezali ko malamu. Ça c'est vrai monsieur. Motabima ko défendre biloko boye. Parce que c'est la spiritualité qui domine le physique. Alors spiritualité soki ebebi, physique ebebi. Ozo komona ça dit quoi? Ba influence te. Ezo senga sikoyo ba mpaka ya mboka. Basanga na ba leader ya ba église. Tout ce qu'est-ce qu'on pourrait faire pour sauver l'église de Dieu. Et puis on a politicien te et qu'on a ba homme ba homme religieux, ba catholique, ba proto sanga parce que église ekoti na kati na mopoto. Ce que nous voyons aujourd'hui, c'est l'apocalypse. Hein? Un pasteur qui a pétage. Hein? Et puis, ma bête, et puis je te forme aujourd'hui. Hein? Tant que pétage, je bima. Hein? Disque moi, kokanango ezate. Il a décalé. Na lobi na yo, je te dis aujourd'hui, eko cartonné monde mobimba. Hein? Pourquoi? C'est Jacques chapitre 3, verset 14 à 15. Cette intelligence ne vient point si très haut, il est physique, carnel et diabolique. Ça dit quoi? Comment un homme de Dieu n'a crié bête wana? Ah! Otuninga kombo ya Nzambe za te crié wana ni. Ata natiki émission na maboko na yo, natiki président, ba journaliste nyonso baye oyo lelo baye kotuna mituna, mituna elobaka na bosembo. Atiki mboka Congo, mboka ya pelengendu ya ngoto bobo, mboka oyo tobengi ya ikpeketele na maboko na yo, parce que ekolo tozoyeba esika tozokende mpe tokosuka te. Yawe natiki basali na Nzambe oyo bakomi kobembeke bato, kobembe na kobembe, Nzambe okutana na bango. Nayebi ete yo olobi na kati na mokanda na Deutéronome 29, verset 9, les choses cachées sont à l'Éternel, il révèle ce que les serviteurs. Totiki pe ba diaspora maboko na yo. Bango nde bapambolaka biso, balesaka biso. Olobi na Jérémie chapitre 12 verset 3, je bénis ceux qui te béniront. Mais eloko tomoni na ba diaspora mwa maboko ekomi mwa makasi, Nzambe beta mwa marteau na misapi na bango efungwama. Po soki bango te biso tokobika te. Tata, totiki basodo bazobuna est na maboko na yo, mboka ya biso. Toyebi ete Romains 8, 31, si Dieu pour nous, qui sera contre nous. Toyebi ete elongo ezali. Banda na biso po sukisa na biso. Na kombo na tata pe na mwana na molimo santu. Amen. Merci beaucoup amis internautes, j'espère que boyoki lingala vraiment kondo liba et pas prophète Ngefa. Prophète mais ba mom su na kati ya prière échappé biso hein kobembeke. Kobembe nde mayela poloso te. Oyo tozomona lelo nde kobembe, kobembe. Oyebi mwasi soki ozotia litoyi. Soki oye na arrogance na première fois, premier jour akondima yo te. Nga nazalaka boye nga, parce que Galates 6 verset 3 elobi, si quelqu'un pense être quelque chose, il s'abuse de lui-même. Soki oye na kobembe ye, donc maloba malamu. Ah, tu es la plus belle femme du monde, tu marches comme un poisson dans l'eau, tu vois là. Ma mosusu na kitoko te. Parce que on a besoin eloko wana. Bayaka na kobembe te. Yango bayaka kobembe yango wana. Lelo, on a échoué dans notre émission Nzambe a pesi biso, oyo atindaki biso, mais toyeba na Ecclésiaste 12 verset 14 à 16, nous serons sévèrement jugés dans le tribunal de Dieu. Alors, ce qui tolobi boye, parce que mission Nzambe a pesi biso ya liboso, ndeko, monsieur le président, ezali Matthieu 10 verset 7 à 9, allez prêcher, dites le royaume des cieux est proche. Hein? C'est notre mission, allez prêcher. Et dans le matériel, mokili te na ba veste te, na mituka te. Hein? Le royaume des cieux est proche. Et quand nous avons Luc 12, 31 à 32, alobi ete, cherchez premièrement le royaume des cieux. Bon, le royaume des cieux de Lukangoni, dans les prédications pires, dans la sainteté, hein? Dans la crainte de Dieu, dans l'obéissance, dans la purification. C'est là où tu pré-, est-ce que là tu prépares ba nzambe na mopoto? Il faut dire la vérité. Parce que les pasteurs, bah, les commerçants, ce sont les commerçants, bah, l'église, ce sont les ligabros. On dit tout le bani. Non, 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 je dis la vérité. Tokei na otobengi frondono, je te dis membo, parce que lokuta moyibi escroquerie Makambo nyonso mabe boyokaki ezongi na kati ya église. Naza kodekui na nsima. Ntango Jésus ayaki na 12 apôtres, mais Judas Iscariote atekaki ye. Trésor bandi lelo te. Et quand nous prenons la Bible, Ecclésiaste, ayebi chapitre 3 verset 10, elobi 1 verset 10, elobi ete eloko moko ya sika eza na se mabele te. Alors tozala biso nini? Tokeba, tokeba, tokeba. Eloko tuni ngai ezali Éphésiens 5 verset 16, racheter le temps quand les jours sont mauvais. Alors rien ne marche dans l'église parce que tozomona lelo ezali tozomema bana Nzambe na enfer. Hein? C'est Papa Baruti qui est le meilleur de deuxième et Papa Baruti, parce que ce Papa Baruti nga na moni nga nakokweya genou atianga maboko oyo batikali bakotianga bayombo te. Soki namoni Mose nani kelani, je te dis la vérité, monsieur, hein? Président de la communauté. Non, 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 non. Na ba c'est pétage, papa. So na tiona pétage mutu ebebi lisusu. Nakobeba Naza contre combien de président fois? de la Ah, te, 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 communauté. papa. Ah, mon c'est 3 3 lobi bato mibale bakotamba so bayokani te. Mosalelaka Non, mikanda communauté na mais église. non, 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 tosala comité na biso ezalaki Wenge Musica. Ok, ezali Wenge Musica. Oyo bayeba ye tosangani tosali yango, ezalaki ya motu te. Parce que bolingi vérité toloba vérité. Hein? Ezali mpo tozwa personnage juridique. Hein? Tozo combattre Kanketa. Ntango tosalaki yango, tozalaki biso tozalaki na epai Kaketa, NRC, RC. Oui, RC. Hein? Po to combattre Kaketa, tokobimisa eloko wana NRC. NRC. Ça dit quoi? Église de réveil réformé au Congo. Mais est-ce que réformé yango ezali? Ou bien pelengani na poloso? Oyo aye na église, oyo aye na église, oyo aye na église, tosangani, ntango tosangani yango, tosali tobengaka yango confession religieuse po tozwa mikanda. C'est Kabila le fils moto apesaki biso mikanda wana. Mais toyeba ete nous sommes même niveau, catholique, protestant, kimbanguiste, nyonso tozali niveau moko. Eleki moninga eza te, eza te moto abimisaki na idée na ye, non, hein? Hein? Oyo aye, oyo aye, ale makaba ye, nani, JB mpe na ye, Werrason na ye, nani aye, basangani force na bango ntango bapanza. Merci beaucoup. Nani aboyaka mbongo? Mais moi, j'ai refusé l'argent, hein? Soki nabima na makambo ya Nzambe, nakodéfendre vérité te. Soki nabima na makambo ya Nzambe, nakoloba moto songolo songolo te, parce que nous sommes les mêmes oiseaux de même plumage. Qu'est-ce que vous voulez que Ngefa bima, monsieur, hein? So nabimi na église ya somo mawa Denis Simuke, nazoyebisa bino Denis Lesimuke, et je ne le ferai plus parce que je vois l'internet qui m'appelait. Osoko nakosala yango te, monsieur, hein? Tokepa Kabila combien de fois? Kabila apesi 2 millions 500 000, tosala messe clinique awa. Tunanga nazwa mbongo combien? 5 $. Na valeur ya prophète Ngefa, Nalobi 5 dollars. 5 $, deuxième fois 10 $. Nga napesa yango. Denis Lesi. Donc, prophète Denis Lesi apesa 5 Mais nayebisa yo, et il a donné à Mukuna 150 000, 200 000, parce que Muku na bino botelemaka Denis Lesi, nakobimisa bino moko mosusu polele. Nayebi bino ti Denis Lesi asali bino pétage. Bozoloba pétage ebandi kala, pétage eza lelo te, papa, hein? Denis apeta kala, bamukuna bapeta kala. Ah, banani soni bapeta kala, botuna baza bapétage, bapeta kala, mais babombaka bino. Ce sont omoni eloko eloko ebomaka basali na Nzambe, eh? Oyo babengaka bango mpo akolia kofefa, hein? Bazali baingrat minene, balobaka vérité te. Quand moi je vois en tant que Denis Lese, ce sont les oiseaux de même plumage. Mais soki olobi eloko wana, ndeko na ngai, nakoyebi biso eloko moko balobaka na Malachie chapitre 3 verset 18, vous verrez la différence, ce qui sert de ce qui ne sert pas. Oyoki, papa? Biso soki olobi boye, oui, Yesu ye moko bandimaki ye te, batukaki ye, mais akufeli biso. Bondimi ye te, bondima Ngefa, hein? Mais moko na kokufa nde bowana na médaille d'or na deuil national, parce que je sais ce que j'ai fait à cause de mpe moto akozwa ngai te. Kobima nini? Moi, je suis la vérité. Soki eloko malamu esali, na koloba eloko ya malamu. Leti sikoyo église ekufi, sikoyo bolingi naloba nini? Mais soki na défendre église na ndenge bapasteur, je suis venu comme un Satan, hein, hein? Ngefa akufi. Comment un pasteur, il est à la chaire, son ami, il est dans la convalescence, hein? Est ce que nga Ngefa na kondima yango? Ngefa bima na kati oyo nga samba epa facile, hein? Ntango pasteur asaso soi kotia sai na bafumangani twe twe twe, alors ngai Ngefa na kondima natia soi e na défendre soi eza eloko malamu, soi eza eloko malamu. Ça, c'est vrai, monsieur. Moto abima kodéfendre biloko ya boye, hein? Moto oyo abimi na mosala na Nzambe, mais c'est Osée 4 verset 6, mon peuple périt par manque de connaissance. Moto oyo abima kotoba biloko ndenge wana, tu sais combien de risques avant na epai na bino? Bato na ngai basasionaki akala. Nazobanga liso ekolongwa na likofi, hein? Nazobanga liso ekolongwa na toujours en danger, hein? Yeba Galate 6 verset 16 4 abi: à cause de la vérité, je suis devenu votre ennemi. Naza ennemi ya moto nyonso lelo. Parce que nazo kodénonce biloko moko, moto anga na courage ya kosala wana te. So Saint Esprit aza te, monsieur, hein? Sikoyo moto abimi na église ya Nzambe yango wana, soloba: "Voici l'homme, zongisa mbongo na biso." Il y a une maman de Moluba bandi koloba esiblablabla esiblablabla. Soki abi Moluba, soki olobi ekobangisa bato. Est ce que Nzambe atindi biso na haine? Galate 5 verset 19: les œuvres de la chair sont manifestées, la haine, la jalousie, hein? Alors soki moninga na likambo to azwaki mbongo no 20 000, pourquoi prêcher kotinda bato bafinga ye? Est ce que bato ya ndenge wana bazomérite ya solo baza homme de Dieu? Ngefa abima. Babi bokabwani deka, bamisusu bake mopanzi ya mokuna ndeti Baraka Mogijo, bakosala front. Sikoyo yo ye mopanzi ya Voici l'homme. Voici l'homme, nakoyi biso eloko moko. Matthieu 7 16 elobi: bokoyeba bango na misala na bango. Hypocrisie na mosala na Nzambe eza mabe. Faut kozala clair. Linga mwasi oyo alobaka mingi ke mwasi oyo alobaka te, azali bombe retardé. Linga mobali alobaka mingi, alongwa kuna, ezolakisa ngai boswani esili. Me abomba na motema, okolia yombo. C'est comme nous de Ngefa, nous disons la vérité. Likambo ya Voici l'homme e, likambo oyo eza koleka ya kati ya papa na biso oyo, ndeko oyo Mogisho, ça dit quoi? Bango tu mibale baza mabe. Il faut nazala église au milieu du village. Soki lelo nzungu oyo epeli, donc un bazangi sagesse, bazangi amour, bazangi bienveillance. Ntango bapesanaki mbongo na bango ya signal, peuple eyebaki te, bato bayebaki te. Pourquoi attaquer nous, les hommes de Dieu? Monsieur, on va recourir à la parole de Dieu. La parole de Dieu a tout parlé. On va prendre Matthieu 18 verset 20. Soki moninga apesi, ebenga bosula mibale. Soki esimbi te, bimisa bato mibale. Soki esimbi bato mibale te, bimisa bato misato mpo bimisa yango. Bosoli na moninga te, obandi kobimisela ye. Moi, je sais que na ntango oyo tato ndeko na biso azali na kati ya convalescence, parce que il n'est pas encore guéri, oui. Quand tu vois, tala oyo bavoici ya bacourage koleka bana bude, hein? Bacourage, non, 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 on ne blague pas avec la santé, hein? Nzambe apesi moto sagesse, science, intelligence, hein? Abakisi corps, âme, esprit. Tobatela yango, hein? Parce que quand tu prêches, ozali meilleur moto ateyaka te. Quand le santé mabe, tika nano ozala convalescence. Soki oteya nde okokitisa mabele na mabele te. Quand moi je vois Voici l'homme avec barbe moko atiaka mwa pembe, mwa teinture et chocolat, hein, avec sa petite lunette là, quand il prêche, ozoyoka biloko. Mais quand je vois aussi Voici l'homme prêche, matama to ekiti, c'est du poison. Sikoyo bolingi bayebisa bino nini? Qu'est-ce que vous voulez? Amos 3 verset 7: Dieu ne fait rien sans toutefois révéler ce qu'il a les serviteurs. Mais l'homme est malade. Eloko olingi otuna ngai, il faut gouvernement akɔta na makambo oyo. J'ai dit au président Tshisekedi asa ministre moko ya religion. Eza na baArabie Saoudite, ezali partout, partout, partout sauf au Congo. Ministère, ministre moko titulaire azalaka, parce que bato wana osali mbeba. Je te donne l'exemple, obi yango, consultation prophétique 200 $, et les gens bazokende pesa 200 $. Combien les orphelins, les veuves bazali awa, bitumba apesi mbongo combien? Bato ndenge wana, ministre akokanga bango. Biso toye bacolonel na armée wana, tokamati yo, tofungoli mokanda na Nzambe, totangi na Hébreu 12 verset 6: mwana na zoba ekoki kozwa fimbo kobeta na masoko na ye. Mais c'est la parole de Dieu, c'est la parole du Seigneur, ce n'est pas Ngefa qui dit. So les gens ne parviennent pas à comprendre Ngefa. Nga naza mongala, nabotami na Kinshasa te, nabotami na Mbandaka. Il faut les gens bacomprendre nga, hein? Nakoba lingala oza ozino oyo bana Kini, mais naboti bana ngai na Kinshasa, baya Bakinois, Bakinoise, mais ngai nazali Mbandake. Na comprendre yango ntango Bible elobi. Tala, oyebi na Somalie, quatre mibali baviole mwana mwasi jeune moko ya 19 ans. Ntango baviole bango, bakei papapapa, bakei kosamba. Mama, soki basanction sévère eza na basali na Nzambe te, on va provoquer la rébellion ici. Ici basaka na église te. Kabila a échoué à cause de Monseigneur, à cause des églises. Mais Kabila lelo aza na pouvoir. Ntango nanga parti politique moko etelemaki na Kabila na bokonzi awa. Mais je vous donne l'exemple awa na kati ya Ouattara na Côte d'Ivoire, deuxième mandat abrigué, troisième mandat, basali yeni eloko moko te. Kabila pour aussi faire ici. Soki esimbaki te, banzungu ebetamaki, église etelemaki, hein? Baprière esalemaki, ebukaki ye. On ne blague pas avec la prière. Ntango baviole esili, bakomi kokata likambo, bafamille evandi evandi, bakasi bakoboma bango. Non, juge ya mwasi ayi bopesanga mbeli, akasi mbeli, abi papa yaka ye awa, longola kaleso, alonga, asimbi fumangani kpa, akati fumangani ya mobali, asimbisi yo, abizwa akati, elekaki na Somalie. Mais maintenant, ntango acte wana esalemi mpe atangi yango na kati ya Coran, bismillahi hilahilahula, ozoka sikoyo atangi yango parce que oyo ezali constitution oyo biso tozolandela yango. Etango basali yango, atindi bamédecin bosoigne bango. Ndenge nazoyebisa bango, trois mibali oyo atikala safumangani, sikoyo eteyi mibali mosusu, eh, viol te, viol. Alors impunité eza na Congo na niveau nyonso, hein? Impunité eza na niveau nyonso. Et puis église, il faut savoir que c'est la spiritualité qui domine le physique. Alors spiritualité soki ebebi, physique ebebi. Ozokomona, ça dit quoi? Bana influence te. Ezosenga sikoyo bampaka ya mboka basangana, baleader ya baéglise, tout ce qu'est-ce qu'on pourrait faire pour sauver l'église de Dieu. Et puis ekozala politicien te, ekozala kaka bahomme religieux, bacatholique, baproto sangana, parce que église ekoti na kati na mopoto. Deuxième question na yo. Pétage. Tokei na pétage. Mama, moi je suis désolé, hein. Natelemaki mbi awa, nazali na motu ya telemi ya mbi ekoleka nga aza te. Nayaki na mawa, nazongi na sengo, olakisi ya minene au nom de Gege. C'est moi moto aleki kobeta mbi aza te. Yo na Roger Baka. Na Roger Baka aza te. Mbi achange moke ya mibale, toke na mai Kalambai, boyebaki vaseline awa liboso liboso, na nsima boyebi yango bavaseline. Boye moto aleki nga aza te. Nyonso wana ezalaki nini? Tosauve corps de Christ. Bato balemba te, bato balembaki, bato balembaki. Mon frère, mon président abimisi nzembo ya pétage. Ça dit quoi? Quand quelqu'un ne marche pas conformément à la parole de Dieu, Dieu va vous vomir. Et la Bible me dit, après ces 3 versets 14 à 15, tu es ni froid ni bouillon, ni bouillon ni froid, moi Dieu, je vous vomirai dans ma bouche. Ntango Nzambe asanzi bango, akotindika bino na mal na Deutéronome 28 verset 28, esprit d'égarement. Et dans cet esprit d'égarement, personne ne peut te sauver. Ce que nous voyons aujourd'hui, c'est l'Apocalypse, hein? Un pasteur qui a pétage, hein? Et puis ma bête, et puis je te forme aujourd'hui, hein? Ntango pétage ezobima, hein? Disque moko koka nango eza te. Ya décalé. Nalobi na yo, je te dis aujourd'hui, ekocartonne monde mobimba, hein? Pourquoi? C'est Jacques chapitre 3 verset 14 à 15: cette intelligence ne vient point si très haut, il est physique, carnel et diabolique. Ça dit quoi? Comment un homme de Dieu na cri abeti wana, ah, otuni ngai kombo ya Nzambe eza te, cri wana nini? Je crois na cri ba Seigneur de Seigneur, gloire de gloire, Alpha, Omega, au commencement, au temps de la fin, c'est toi qui es le plus haut. Akumisa non, ah, kaka badisque moko, basonorisation diabolique. Lobi tokondanaki baninga, lelo tozali wapi? C'est ça le problème. Lelo tokondani, lobi baninga, lelo tozali wapi? Ça me fait honte. Ça dit quoi? Nzambe asandi Denis Lesi na façon nyonso, hein? Et puis bino bato boza nsima na ye, bozoparticipe kati na ye. 2 Jean chapitre 1 alobi na biso na 11: soki opesi ata mbote ya pamba, olobi ata pétage ya pamba, yeba ete oparticipe na mabe na ye. Nzambe oyo abomi Moïse akobikisa moto te. Le Dieu que nous servons aza Nzambe ya bablague te, hein? Et Romains 6 23, le salaire du péché, c'est la mort. Pour moi, nakoki kondima biloko wana te. Et ils sont bien, ils sont bien avec les journalistes. Siko publicité Satan. Qu'est-ce que vous faites maintenant, vous les journalistes? Ba featuring eza na 4 Hein? fois ça, featuring Hein? na bébé Bouchou. Bon, ça c'est bon. C'est bon, c'est bien. Monsieur le journaliste, Nzambe apambola yo. Nazokuri mingi na parole de Dieu parce que mituna bino nyonso répondre par parole. Ça dit quoi, monsieur? 2 Corinthiens chapitre ayebisi biso 6 na 14 à 15: il n'y a pas la relation entre ténèbres et la lumière. Est ce que oyebi so abengi yo pétage? Bandeko, bolanda nga. Soki peuple baa na ignorance, nazoyebisa bino eloko moko. Cette ici Ya temps de la fin nyonso ekokisami. 12 signes au zodiaque ya démon mpo na kokonza mokili ekokisami. Il faut faire beaucoup d'attention à tous les mouvements oyo. Oyebi 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier soit poussé du diable. Est-ce que oyebi bato tu bana ba tatouage basi na mibali déjà bozali na kati na empire ya Satan, il vous commande tous les motards ya tatouage. Ata singa pardon déjà. Pardon ezali te papa tout nalobi na bino il faut aller kosala nini sincère balongola yango. Hein papa? Moto asali tatouage ya lion. Okomona moto wana ebezali ya lion. Mwasi sirene asali boye, okomona mwasi wana molaso ya leta bakata njoloko aza na mikanda ya leta. Azawa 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 papa. Pourquoi esprit wana ekomande? Monsieur kabele nyonso bino botalaka original. Nazo kota na motuna na otunaki. Hein? Ça vient dans le monde des ténèbres. Mundelo bakati kabelo. Akufa moso na bomoi. Boyebi bizaleli na ye? Hein? On donne ce qu'on a. Tango yo lati avec un esprit ba sirène, omemi yango. Est-ce que bato baye bango? Rôle na biso na pasteur tokebisa bato, tokebisa bato parce que mabe eza liboso. Pétage, pétage, bato tout babina pétage, j'ai ya maboma. Pétage ya bato mitu esalaka te. Péter les plans. Hein? Péter les choses, so, les, mitu na bango, ya, eza biloko ya maboma, eza biloko ya bato ya fou, eza biloko ya ba détraqué mental. Tala geste ya liboso soki moto abelaki liboma ya traité na NCP. Soki liboma esili natika na ba grimace. Omonaka ye moko avandi kaka boye. Obaka, hey, bon te, aza pété mwanda. Aza pété. Ozomona donc biloko ne yaka. Alors, mouton, nos pétages sont les gens que les caboches ne marchent pas. Hein? Les caboches est foutu. Il est dans le, a commis déjà dans l'esprit à démon. Eh ben, quelle danse, hein? Hein? Abi bofanda Ta, ta, danse. Danse eza ya mutu. Ata maboma. Nga se bato maboma. Nani akosala l'église? Nga na mona mondimi na nga l'église boye. Je prends la Bible, na bandi kobeta yo na miso ya bato. Obenga molimo ya peta. Toyambaki pasteur Denis Lessie, prophète Denis Lessie. Alobi peuple de Dieu si babaye bino ba pasteur parce que babaye nde ye. Alobi na bino ba pasteur parce que amoni ba mitakali ba pasteur, ba petali ba pasteur, botie na mameni na kati ya ba église. Moto aya po aluka kobota, il faut afuta $200 po moto abala o $800. Donc peuple abaye bino, abaye même ba musicien gospel. Yango tomona moto abisi album, album wana esala succès te. Alobi abaye même, babaye même ba musicien profane. Yango ye afuni asala troisième voie po a redonner moi espoir na peuple de Dieu. Yo mona modèle. Deuxième question. Deuxième question par rapport ya François Mutombo oyo ya voici l'homme. Pona yo communier mutu na pona ba respecter ba normes ya explication eza esala ndenge. Non, vraiment la banane François Mutombo na quoi la dernière c'est parce que ye Nzambe déjà sanjaye. Ça sert pas, mais na répondre yo. Et moi, Ngefa, je n'ai pas peur de personne, hein. Ndenge omona nga, attention. Hein, parmi bato ba kwesa Kabila nazali na kati, hein, so batangisi bino, hein. Nazali défenseur monene na Congo, j'aime le Congo. Pourquoi alingi Congo? Maman na nga na papa na nga bavanda na Suisse. Babota biso 10, 8 ba na poto na Suisse, c'est moi qui reste ici. Parce que j'aime mon pays. Et mon père vient en vacances ici. Il y a donc un habité na, na lingi. Moi j'aime Congo, hein. Et puis, Circuit, moi, je suis hein? Kozokota. Eh, na, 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 non, circuit, là, t'es papa. Na, na, koba, na. Tu vois, na, koba, na. Bah, on est au commun en tête de ville, Eh, Max, en tête X, de bah, on est ville. où, c'est pas Gentini, sur le de la moi, ouais. Tika, papa, le bon que personne Ah. n'a. Papa, tika, ya Bible, ça, le bâti, papa. Mon gars, ça, koba. Tu comprends, ça, na, koba, kaka. Ah, Hein? Babi, Gentini, Non, a fait Max, non. X, pressé Mais l'équipe. ça, qui a sali, Qui à moi, complète eh, Utopie. eh, ezali, hein, ezali que, eh, c'est Dieu qui bénit, qui bénit les gens, c'est Dieu qui touche les cœurs des hommes. Nous Toi, allons reconnaître toi, quand même oui, que oui, Marc je connais. est égal Non, au non, hôtel non. de ville. Ah, non, on va dans un bien. Ah. Pourquoi ça n'a pas parce qu'on a non, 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 tinda yo. Ils ont des critères, hein. Par contre, discommunier mutu na kati ya confession. Confession ezalaka mutu te. Mukuna na confession te, azali na plateforme. Et na kati ya plateforme wana confession ebotami à tout moment bako dissoudre yango. Babomi bakangi esili. Mais confession ekufaka te. Hein? Hein, toi, 9 confessions religieuses. Oya suka ezali RC na NRC. Hein? Oyo l'État yebi yango officiellement. Hein? Soki bamoni pasteur alongwe na règlement d'ordre intérieur na bango, deux, akomi kopréparer rébellion, trois, pasteur abandi bagenoux, quatre, abandi basoi, cinq, abandi na mikamba mokili, baekole, baeglise, bakoti bapétage. Ça dit quoi? Aza ya biso lisusu te. Alors soki todiscommunie te, akozwa Ebola, akolasa bana na Nzambe te. Bapesaka ye discommunition, bapesa baso 6 mois, une année, mpe bazongisi ye. Mais oyo aye barévoke ye, badiscommunie te, il est révoqué de la CK. Hein? Il y a la différence de discommunier motu po olongoli motu te, motu olaki kozonga. Soki abongisi nzela ya kozonga, wana nde révocation signée par le représentant légal. Yango Mutombo azali sukuna te. Tout wana azoyebisa yo critère ezalaki te, c'est la jalousie, la haine. Jalousie eboti haine, haine eboti la sorcellerie, sorcellerie eboti ikpeketele, ikpeketele abendi mobolea, mobolea akei na fumangani, fumangani atioli, babenga yango frondondo, geste di membo. Donc c'est la haine oyo nyonso wana. Et bah, ils ont perdu un grand pasteur, oui. Ils ont perdu un grand pasteur comme Mutombo. Et Mutombo wana, voici l'homme dans kobomba bolumbu ya seka. Je te dis la vérité, hein, azali kobomba bolumbu ya aseka. Fumangani bimaka na esambo ase Mutombo nde azali kobomba yango. Lelo Mutombo alongwe, ya kosala rébellion te, mais bana nene bakobima, et puis basecret ya minene ekobima. Eloko nini ekoporte na église? Yango tolobi ete Hébreu 12 verset 14, cherchez la paix avec tous. Te pétage moto abisi pétage aza pola, apola. Et puis pétage ekoti mpona Denis te. Pétage ekotaki banda kala. Denis amemi yango nde komema. Pétage ekotaki banda kala. Quand quelqu'un akobala mwasi ya mondele mpo aloga concerto 200 $, et ça, c'est vrai, c'est pas du pétage, c'est des pétages. Yo nana tino bala mwasi ya mondele, hein? Et puis conciliation pour tel pasteur, quel esprit de voleur, les vautours, hein, qui sont entrés dans l'église de Dieu, et les gens les croient. Les gens les croient, frère. Roi la prophétie. Exhorter, édifier et consoler. Prophétie, quoi, ça c'est la parole de Dieu. En respectant la prophétie, elle est de Hein? Et c'est le côté. Et les gens les croient. Hein? Et puis Matthieu abengi biso nini. Dans Matthieu 10, 7, verset 9. Allez prêcher, dites: le royaume des cieux est proche. Guérissez les malades, chassez les démons. 8 elobi nini? Vous avez eu ça gratuitement, donnez ça, hein, gratuitement. Alors gratuitement, comme vous travaillez 200 $ pour enrichir les gens, le voleur, bakwei na mokili, oyo bayebi makambo ya mokili te, bayi koescroquer Nzambe. Mais Luc 12 verset 3, Nzambe akobimisa bango polele na miso na bato. Merci beaucoup, nous acheminons vers la fin de ces moments. Pour te citer, pasteur, moi, bémol par rapport à ba musicien chrétien, oyo lelo balobi ke musique ezaka don spirituel ebatamaki, mais ministère à travers la musique nde ministère esalaka ebima. Phénomène ya bamusicien chrétien bakomi bapasteur to mpe baapôtre, baévangéliste, que dis-tu par rapport à ça? Jean 12 43, ils aiment la gloire du monde que la gloire de Dieu. Baboyi ndenge bazali koyemba, mais bakoti sikoyo na bapasteur mpo basalaka badégâts ndenge elingi bango. Lelo na baeglise na biso, bapasteur mingi bakomi bagynécologue, hein? Na kati ya biro na bakuta mbeto, okuta frigo, okuta makambo, sont les gynécologues, hein? Yango place basi bazwa bacancer utérus, parce que bapasteur akomi kotouche, kotia yo yo yo. Ozali gynécologue te. Gynécologue akangaka ta na gant mpo ozwa manzaka te. Oyebi na nzoto ya mwasi soki kali nzaka. Et puis je regarde avec les femmes qui met des ongles là, est-ce boyebaka badégâts baongle wana? Bino boyebaka yango? Pourquoi Satan aporte bino ntango azosukola nzoto na ye? Soki kaka mwa linzaka oyo batiaka kola bakoba wana ko balion ezokisi ye moke, frère, ye akosentir yango te. 2 3 ans, cancer utérus, cancer utérus, 2 ans. Il y a beaucoup de cancers d'utérus awa etondi bango à cause de bananzaka na bango. Est ce que ekomi phénomène? Est ce que bapasteur basungaka bino? Basungaka bino te, non, hein? Basungaka bino na yango te, frère. Ça dit quoi? Eloko oyo yo olobi, ezali balingi mbongo, balingi lokumu, balingi yango moko kosala badégâts moko oyo ezopesa Nzambe lokumu te. Ta pasteur abimisi nzembo, bobika na pétage na Denis Lesi liboso liboso baluka. Tala nsima. Siko mwana mwasi ya bato akotala nsima mpo osala nsima na ye. Mais le nzembo sona et les gens le croient, ça dit quoi? Monsieur frère Emmanuel Pabeta de bato nyonso baotisa nsima boye. Mais nalobi nzembo wana ezali nini? Ezalaka misala Satan azosala yango te. Ezali ngai na yo tofungola miso na biso na Bible ezoyebisa biso na Ephésiens 5 verset 16, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Nzembo mbi abimisi sikoyo, ezali normal? Hein? Hein? Nzembo wana abimisi sikoyo, ezali normal? Bozobaka na Denis Lessie, Denis Lessie. Parce que nzembo wana ezali normal. Alors biso Kombo ya Yesu mpe eza te. Kombo ya Yesu etombola. Hein? Tombola fumangani, tombola makembese, tombola baluka na kuna. Frère, tozoboma église na Nzambe, conseil napesi bino, Bible elobi na biso na kati na mokanda na Romains 14 verset 1, faites accueillir ceux qui sont faibles de la foi, ne discutez pas les opinions. Et Bible eyebisi biso mpona suka na koclôturer yango na suka mokanda na Nzambe, Matthieu 23 verset 2 à 4, faites boyoka bango, botosa bango, bolanda misala na bango te mpo balobaka basalaka yango te. Soki olandi lelo ba pasteur, okokota na kati na lifelu. Que mon Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, amis internautes. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin à travers cette émission Face à la presse, qui est conçue par l'Association des presses en ligne du Congo. N'hésitez pas, nous sommes très ouvertes pour recevoir qui que ce soit, politiciens, pasteurs, musiciens profanes, musiciens chrétiens, opérateurs économiques. Nous sommes là, contactez-nous. Dans plus de 240. Voilà, tout est bien qui finit bien. Nous sommes arrivés à la fin de notre Face à la presse. C'était avec le prophète Ngefa. On a parlé de l'actualité qui est sur la toile. On a parlé de afro-pétage de pasteur Denis Lessie. En même temps, on a parlé de ce qui se passe sur l'église. Hein, le pasteur François Mukuna, je crois. On a parlé de ce qui se passe dans les églises, bah, comportement, bah, pasteur Denis, bah, comment que consultation prophétique et comment c'est en bas des 100 $. Olingi mobali ya poto, pasteur Morbengo yaka to sambela po na yo ozwaka mobali ya poto na 150 $. On a parlé de ça, tozwa mwa impression ya bato par rapport à Face à la presse. Mais eloko esalingaka mwa pasi eza que église qui est vraiment non, par rapport à ce qu'on a écouté, par rapport à ce qu'on vient d'apprendre ici à l'église, dans notre Face à la presse, pardon, c'était pas à l'église, et ça n'a vraiment pas si bato ebele, ba toza dosi biso, surtout biso bandimi toyeba esu te tondima nani, nani aoteya biso mamba solo, nani aokosa. Donc voilà, mes abonnés de Kula Cool Média Télévision, restez là, connectés. Abonnez-vous massivement, partagez et commentez. Ah, mineur de la presse de retour. Tout ça, on a bon, on a bagué Mikolo, tout ça. J'étais au point de presse, face à la presse, tout ça, on a tout, ok, tout, et bah, ma vérité, ma source. Tout ça, moi, impression, il y a mon tonton qui m'a dit, il y a coupé ça, ma impression. Donc, tout, quand moi, ah, bah, c'est sûrement quelque chose, hein, parce qu'il est pas acquis parmi, bah, tout, bah, télé, ma qui, bah, tout, qui, moi, bah, question. Je vais aussi lui poser la question par rapport à ce qui s'est passé dans le concert, il y a concert, il y a pasteur Moïse Mbiye. Mon frère, par rapport à ce qu'on vient d'écouter, à tout ce que solo là, tout qui, le prophète Ngefa a pesé sur ba avis na ye par rapport à afro-pétage. Je m'entends vraiment afro-pétage. Il est là qui on est là maintenant. Non, quand moi na mon ngo musique à musique, le rôle musique nyonso. Et tant qu'homme de Dieu, serviteur. Ah, ah, te, te, en tant que chrétien, Chrétien. Déjà pasteur na biso ya Obunga. Aza ya Obunga. Aza lisusu le rôle ya bato normal te. Directement tokomi komona ye déjà ba innocent, ba Werrason, bato kaka oyo babetaka musique ndenge bango mo babengaka yango bato ya mokili. Bobengaka ke non, bato ya mokili, mais lelo bokomi korejoindre bato ya mokili. Et là déjà nazopesa na nini raison, excuse, raison na pasteur nani, papa na biso nani, Patricia. Ye moto ayemba nzembo wana, alobi oye na église okuti mokili, oluki olongwe na mokili okuti église. C'est-à-dire que tokomi komona makambo eza kosalama na mokili, omo kosalama na baéglise. Lelo oyo basali na Nzambe baza susu baexemple te. Bango bazalaki baexemplaire mpona biso parce que batindama mpona biso bapa te, mais apparemment on dirait bapa te tokomobunga nzela à travers basali na Nzambe. Yango ozomona ngai alobaka boye: soki olingi kosambela, sambela na motema na yo, enoki kosangana esika ebele. Kokende église eza mabe te. Tala place nini ozokende, parce que balobi on donne ce qu'on a. Soki nga naza na kindoki, nazoteya bino, nakoteya bino kindoki na nga. Ntango tolobi ke non, ye azosalaka misala na ye, nga nazokende kaka kosambela, non. Soki sala exemple, soki bafirme biso baatambola, soki obomi kaka oyo azalaka liboso, oyo to akoya na nsima, osala nini? Bakobunga nzela, c'est ça. Mais oyo déjà pasteur aza guide ya église. Sikoyo guide déjà aza oyo otengama, seke na église wana déjà pétage na pétage, pétage na pétage. Sikoyo nga mpo na pasteur Denis Lessie, déjà nazolinga Nzambe, nalobaki Nzambe asala biso grâce na 2022 oyo, pasteur to aza ide ya ye te akóma liboma, même na baprophétie, même na bapasteur normal bakóma maboma. Prière na nga mikolo nyonso yango wana, mutu ka oyo azobebisa kombo Nzambe na ndenge mabe, bakóma maboma, c'est tout. Ok, merci beaucoup. Elo mo boye mpe mikolo na TikTok par rapport ya concert oyo ebetamaki ya pasteur Moïse Mbiye, Nzambe na ekulusu. Nzambe na ekulusu. Likolo pesa zongisa balola. Bon, en fait, oyebi ngai nakoteli bango linga te mpo baza basali na Nzambe. Apparemment pétage. Bakoma mpenza ekoti makasi. Non, oyebi bakimaka na nsima ya o ne touchez pas mes ouais, mais ne touchez pas mes ouais, bokomi kolakisa biso bêtise. Bon, mabina euta na lola wana, ngai nakokondane mabina te. euta na lola. Mabina euta na lola, tokobina kita yungula yungula. Ben, il faut siko toyeba ke tout est ce que ozo honorer kombo ya Nzambe. Soki ezo honorer kombo ya Nzambe, kitoko. Soki ezo honorer kombo ya Nzambe te, nga naza d'accord nango te. Basali na Nzambe, bomeka kozonga na makolo ya Nzambe. Lelo oyo omoni mbongo ebebisi makambo ya mosala Nzambe. Lelo oyo ngai akoma koloba bato baza na Nzambe, eh? Bato baza na Nzambe, bato basambela na mbunda. Moi ntango Nzambe azalaka ya kala, tokosambele na mbunda. Ah, makambo ezalaka. Nayebisa yo, bonzambe ezalaki, mais bonzambe ya lelo ya sente drum lindanda, bonzambe eza lisusu te. Mpe chose grave, bapasteur ya lelo bakoma kolakisa biso bagriffe. Osanti ke ngai na ye na ban navandi, mais pasteur alakisa ngai ndenge abe ati koko. Mais ntango moto aye église, ntango mosusu aza na malade, ntango mosusu vine ezosimba te, ntango mosusu makambo ezosimba te, aye lokola pasteur oyo édifie même na parole de Dieu, même na prière. Lelo oyo, chose grave, na pendant na église moko, pasteur moko atie tarif so mpo okutana na pasteur 20 dollars. Imagine, mpo okutana na pasteur 20 dollars. Nautaki komona epa pasteur moko autaki kobala, atiaka ligne boye, batie une heure du temps 200 dollars. Sikoyo moto aye na maladi ya pakasi, aza na 200 dollars te, yebisa nga akosuka ndenge nini? Yango nazoyebisa, nazolobaka ya bana Nzambe nyonso, bato nyonso tout kowela babien matériel ya nango mabe te. Motu na vie fo abonga, azala na mbongo, mais bozwi mosusu so ekomeli bapasteur bazosepanike, bakomosala badélire, bayeba susu te nini oyo bakoki kosala. Mais Nzambe kaka nde ayebi, mpo ye moto atya bango na mokili, ayebi nini place amema bango. D'accord. Merci beaucoup, Merci. Vraiment, voilà. Nous sommes arrivés à la fin de cette face à la presse. Je dis un grand merci à maman Françoise Vita Balobi, à maman Moté, Mama Lamou. Je te salue, mamie. Merci à Dieu donner ma derrière la caméra. Un grand merci à la fondation Lady Boss, Aziz Riziki, Mama Mama Balobi, est important. Maramba Malonga, Penzeza Kuna. Yasmine Sakwala, patronne, mon ami, je te salue. Et puis, bah, bon rétablissement, Magui Bokungu, Mongo de Lix, je te salue aussi. Un bon rétablissement à celui qu'on appelle Emmanuel Nkoulou, oncle père de mes enfants, je te salue. Jossi, hein, Jossi, hein, bah, le tonton Jossi, Hermon le cœur de Miradi, Hermon le cœur de Ketoura. Hein, je te salue aussi, mon frère, bah, gros bisous. Merci à tout le monde, à mes abonnés de Coup Média Télévision. Continuez de vous abonner, partagez nos émissions, likez, commentez. Et ça, là, et qui est vraiment Maître 50 Yango wana, merci beaucoup.